Tô bom dela. O combo é tata, pé mana, pé limo santo. Jambe papa que soro kele. Jambe papa de alugana. Jambe papa fumalongo. Papa simo kimbambo. Kumisama na yo zolo kumu penkembo. Pambate bolingo na zamonene bana biso. Bana na yo. Ya solo papa tozala kinelikiate. Kasita la bolingo la bino. Obateli biso butu mobimba. Tozala kiloko ba kufi ba weto miye bakite. Kasima wala bino pe bolingo la bino. Bozongisi biso souffre de vie papa toye liboso na bino. Pona kosenga ya solo papa na mikokite. Na mokolo ya monene ya 17 juillet papa ya solo na mikokite pona benga mamwana na liboso na yo. Papa yango na singi bolimbisi, limbisa ngai, limbisa libota ngai, limbisa biso banso tozaka nesika oyo papa. Papa ya solo toye liboso na yo, basani ya pamba. Milimo na biso papa eza ya kobeba, banzoto na biso etondi na bamaladi ya ndenge na ndenge. Papa, tozana ekimeli mosusu te, ebomba mela mosusu eza te ebese yo. Nzambe ya mawa, nzambe ya zuwa, ya solo papa toleli liboso na yo na mokolo ya 17. Nini na kosenga oyo zangi koyeba kati na biso. Papa, papa tala mokili papa kimia ezangi. Pambate yo papa fumalongo lobaki na lingomba soki bozana kimia te, mokili pe kozala na kimia te. Ya solo nzambe na ngai ni nasenga na mokolo yo papa tosengi bolimbisi. Limbisa biso pambate yo za nzambe ya bakoko na biso, nzambe batata na biso, nzambe na biso ya nzambe na ngala leli epai na yo, nasengi epai na yo papa na mokolo yo kotala mabe na ngai te yokela ngai mawa. Limbisa biso papa na mokolo yo ya 17 juillet ya solo papa ba mama ba mataka ba papa ndingo be ba mataka na ngomba la ya bule na mokolo yo papa opesaka na bala na yo oyo likaka ya nzambe na ngala mokolo pe to kolele pa na yo poto sala mosala na solo na bolingo na yo papa to sengi ngoya na yo ngoya na ali mosonto baba simoki mbango tondisaka na famille na bule kati na bana na yo, kati na bandimi na yo esika na sola mokolo bakolela bakobela kombola papa simoki mbangu. Papa pambate yo za alfa, yo za pe omega ebadeleze yo suka pesa yo. Yango papa simoki mbangu yo kabiso mawa na mokolo yo papa tosenga nini oyo senko yeba tosengi kaka petola biso. Bobangi bwayo papa ya moto sengeza la biso tango nyonso. Zwa mibeko no fandisa na mitema na biso. Tela biso papa tango nyonso otobanga kosala mabe. Peto yokela papa na biso. Tosala oyo elingi yo, oyo elingi bino, oyo elingi bango kasi oyo elingi biso te. Papa bongisela biso. Pambate bolingo la yo papa fumalongo ezalaki ete ozongisa biso esika tozalaka ne bandeli. Kasi tina moya lelo tokangami na bizali ya mabe papa toleli epa na yo bongisela biso liaison spirituelle. Bongisela biso yango papa pona yango nde tokosala makambo oyo mokili ezozela yango papa tosengi bomoko papa na famille na yo santo, bomoko na lingomba na yo, bomoko papa na mokili kimia kaka yango toleli na liboso na yo pe kimia na famille santo ya solo banzoto na bango. Papa nzota maladi ekosalaka te yango tosengi ezangi papa yo kokisa olongola nyonso ya mabe ya maladi o moini satan azotungisa. Papa pambate yo nde osalaka satan asala te
yango nzambe na nga naleli epai na yo na mokolo oyo oyokela biso mawa opesa biso ezangi na mawa na yo mpe na bolingo na yo tosala na bolingo mpe mibeko misala ya solo nzambe na ngai tozobongama mpona kosalela yo eloko oyo tinda na kati na mokili oyo ya solo papa nini tosenga oyo elingi yo kaka papa sala na bolingo na bino misato nzambe tata mwana mpe Elimo Santo. Ya solo oyo ki bondo ya mama ngai mutabi baleni na mobakisa pambate mwa oyo ezali mwa moko ya mapamboli epuis ezali mwa moko ya pasi pambate bino basantu ndenge boyokanaka ndenge bokitaka na kati na mokili olataki tuta biso bato na date oyo ya le 8 juillet yo papa Mfumalondo otobengi Elimo Santo otikaki mokili oyo le 14 juillet nzoto na yo ekotaki na mabele le 17 juillet ya solo oyo okokisaki pamba te olataki tuta biso bato olobaki na moni bino banso bozali malamu te yango ntina biso basala tokitaki na kati na mokili mpona tobongola bino tokamata eloko ya motu ya kosala yango topesa yango na bino pamba te bino bosalisaka ndeko na bino ya solo lokola tokozalaka bato pamba te ozalaki koloba na kobotama tokozalaka baangelu kasi na bozongi tokokomaka banani pamba te tokoyokelaka mingi satana ntango tokokomaka liboso na bino tokotikaka mokili oyo tokomonanaka balion batigre banyama ya makasi ya ndenge na ndenge balionso ekosepelisaka bino te yango bolobaki na biso ke toye mpona kobikisa bino kasi eloko tokosenga na bino bosenga bolimbisi pamba te soki bosengi bolimbisi ndenge na botokoyoka na libondeli ya mama ozongisela biso eloko ya motuya pamba te tobebisaka ya solo ezala biso pasi pamba te makanisi na biso ezali kotambola bebo moto na moto azali na makanisi na ye ya bomoto tokotiaka mingi bonzambe liboso te pamba te olobi soki bokangami na bolingo mibeko misala ya solo bokokoma bato minene pamba te mokili ezali kotalela bino soki toutaka na bino likolo te bokozala mpe na biso te obi okozala mpe kembambisi te ya solo na bokei na bino na 2001 le 16 août yo papa Mbanza otikaki mokili oyo kaka biso na bomoto na biso na makanisi na biso tozali kobelela makambo ndenge na ndenge yo papa Mbanza otikali kono kata likambo le 8 juillet 2001 olobi lelo ezali mokolo lelo ezali mokolo oyo papa Mbanza atikaki biso boloba na baradio na batelevizio na mokili mobimba papasi mokimba mokolo Elimo Santo drapo ya tata na ngai etelemi na susi ezali makambo moko spirituel lelo biso topakatisi na biso ezongi na 17 juillet pamba te babongolaki biso eske tobongwanaki soko totali na bisasi na biso ya solo tobongwanaki te pamba te nakomona kaka okomonaki oyo atikali kaka nyama libelaka yango oyo question ozali kopose na biso eske ntango tokozongaka mpe tokozongaka na mokili tokozongaka lisusu bange obisika ndenge na ndenge ezali kotokisa molimo motu ya solo mpasi ezali tosenge na biso tokoyoka biso mawa pamba te tobebisi tokisi bino soni tozongi lisusu na likambo oyo ya tata na mama Eva pamba te likambo wana
et bébé naka oyo nyoka kosaka mama Eva azana ko braza na kunjulo soko kei nangola okomona basali ya nzambe ba grand prophète nzambe oyaki na kati na mokili nkolo yesu oyo na kati na mokili kasi tobomi yo ya solo toza na pasi boye na kati na mokili ndenge yo mokolobaki boye kotambola kasi okomona tosali bino pasi ndenge bokende na mawa pamba te papa nkulu tozali koloba yango tokende na biso bakewaka ve ndenge komama na mpona tata nzambe yo yokaka malamu te na ndenge osalaka mutu ntango mpo yesu na troisième fois na kati na mokili obandi koloba na bandeko na yo tokende na biso bakoka te ya solo papa mfuma mbanza yo otikalaki na suka nini tokoloba bino basatu bolati nzoto na bino ya nkembo ndenge yo papa mfuma nongo olobaki il faut nalata nzoto oyo ezali ya oyo ekotaka na babeton na bisika ndenge na ndenge pamba te bana na ngai oyo nabongisaki bakokosala mosala ndenge nayoki na libondeli ya mama ezali surprise moko monene yo lobi qui vivra verra nayebi te soki pokotikala boni na kati na libomba pamba te obongisi likambo ya kitoko olobi na biso na swisi olobi nazali na jalo na bino pamba te oyo ezali koyela bino nayebi te mokolo wana kasi bozalaka na bolingo mibeko misala yango bokokomela bato minene ya solo tata mote aza liboso ali kolesa biso tika ete bino bokokolata ye pamba te maloba koloba ezala ya bino moko ezala ya ye te tosengi kimela na nzoto na biso mpe na milimo na biso banda lelo ntina suka na molongo na bolingo na bino misato tata mwana mpe limosanga Nous étions déségarés devant ta face. Mais tu es amour, tu es bonté, tu es miséricorde. C'est ainsi que tu as laissé ton trône céleste pour venir ici-bas, pour nous récupérer. Malgré nos iniquités, tu voulais que nous soyons des saints, car tu es un Dieu qui est saint, comme c'est écrit dans Lévitique. Papa, le 17 juillet 1972, tu as voulu que les jeunes puissent être près de toi. Tu as voulu que tu puisses ouvrir les yeux spirituels, les oreilles spirituelles des jeunes. C'est ainsi que tu as engagé la première démarche, qui était l'amorce du développement de notre Église, par l'ouverture de la retraite. Papa Fumalongo, tu as donné aux jeunes cette ouverture spirituelle. Les jeunes vont aller au-delà des frontières. À partir de cette date-là, ta prophétie s'est accomplie. Les mamans ont commencé à voir, à entendre, à parler. Et les jeunes ont engagé l'amorce pour aller au-delà des frontières. C'est le début d'un nouveau processus qui a permis à l'Église de se développer, de s'émanciper. C'est l'ouverture qui a ensuite donné lieu à la demande de pardon. Père éternel, en ce jour dominical du 7 juillet, que dire que tu ne saches? C'est vrai que nous sommes revenus sur le péché. Les engagements que nous avons vis-à-vis de toi, nous avons tout oublié. Père éternel, nous demandons pardon. Pardon, pardon, pardon. Car
tu as misé sur cette jeunesse afin qu'ils puissent édifier cette œuvre ici-bas. Papa, c'est bon moment où tu vas dire en 1921 qu'il n'y restera qu'un seul roi, un seul Dieu divin, avec ses trois pouvoirs, le pouvoir scientifique, le pouvoir politique et le pouvoir spirituel. Il restera une seule église, l'église qui est Père éternel. Voilà où nous sommes arrivés aujourd'hui, avec deux tendances, avec des divisions dans son église. Oh papa, qui peut nous aider? Nous ne pouvons absolument rien faire. Nous sommes arrivés au bout de nos limites. Mais là où l'homme s'arrête, c'est là où l'intention de Dieu commence. Nous remettons tout en tes mains, afin que ta volonté s'accomplisse, avec que ton œuvre aille de l'avant, avec que tes prophéties puissent s'accomplir, que cette église-là soit celle qui va apporter la paix dans le monde entier, qu'elle soit l'église universelle. Que cette jeunesse-là, c'est celle qui va montrer au monde ce que Dieu veut. Tu as choisi pour que nous soyons ton peuple, que nous soyons notre Dieu. Que ce peuple-là nous puisse montrer au monde entier ce que Dieu veut. Que ce monde fonctionne comme tu le veux. Papa Simon Kimbang, tu as fait 30 ans de prison. Tu as accepté 120 coups de fouet par jour pour que l'homme noir puisse être libéré. Pour que l'Afrique soit libérée. Or, aujourd'hui, qu'est-ce que nous voyons? L'homme noir est toujours sous la dépendance. L'Afrique est toujours sous la dépendance. Oh papa, ta souffrance est en vain? Non. Tout passera comme c'est dit de Matthieu. Mais la parole de Dieu ne passe jamais. Ceci est notre espoir, car nous savons que tôt ou tard, ta parole va s'accomplir. Papa, aide-nous à réaliser ta promesse. Conduis-nous afin que nous fassions ta volonté. Rentre en nous afin que nous puissions avoir la crainte de Dieu, car cela est le commencement de la sagesse. Papa, nous sommes en 2011. Et en 2012, nous allons rentrer dans une période qui a un fondement spirituel fort. Papa, face à ce que nous puissions méditer, ces dates-là, que nous puissions nous préparer en conséquence, pour que tes promesses puissent s'accomplir autour de cette génération-là. En ce jour dominical, beaucoup souffrent dans le monde entier. Ceux qui sont dans les prisons, ceux qui sont dans les hôpitaux, ceux qui sont dans des difficultés diverses et variées. Père éternel, nous remettons tout dans tes mains, car seul toi peut apporter la consolation à ceux qui souffrent, peut apporter la solution à ceux qui ont des problèmes. Pense à la famille sainte. Pense à Maman Kouloutou, à Maman Nelly, à Papa Salo, à eux tous, Papa. Apporte-leur la santé physique et la force spirituelle, car le combat qu'ils mènent tous les jours est le combat du salut du monde entier. Pense à tes enfants qui sont à gauche, à droite, et qui implorent ton nom. Que dire en ce jour dominical, Papa? Tu as choisi ton fils, le Reverend Mayunga, pour qu'il puisse nous prêcher aujourd'hui. Habite-le afin que ce qu'il dira soit de toi et non de lui. Nous remettons notre programme en tes mains, afin que ta volonté s'accomplisse aujourd'hui à jamais, pour la gloire de ton nom, d'éternité en éternité, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
le 17 juillet 72 ezalaka mokolo papa Fumalongo alingaki arenaître biso lisusu po te akolakisa biso ete ye azali nzambe kati na biso yango basalaka ete mokolo ya lelo retraite ebandaka po bamonaka ete mabe elekaka kati na biso mingi yango basalaka systeme mpona kozongisa moto koyeba sekre ya nzambe bakotisaki biso retraite bamama elibuso bakotaka retraite papa lakisaki maboko ekokaka balapaka ngai liboso ya papa ete tokobala nano te soki tosaleli bino te kasi papa batosaka yango ete mingi lelo babala tokomi na bana me eloko ya motuya o papa apesaka kati na biso le 17 juillet 72 na mokolo ya lelo papa ezali lisusu te yango papa toye liboso na bino ya liboso toye kosalaka bolimbisi na mayemoso oyo tokosalaka toye kosengisaka bino te toye kosenga liboso na bino papa liaison spirituelle oyo papa kopesa biso na le 17 juillet 72 po te yango eloko kati na biso toza na liaison spirituelle na bino te papa eloko ya motuya kopesaka biso oyo mokili ebangaka papa toza nango lisusu te yango papa toye liboso na bino atako mabe ezali kati na biso data lelo papa la 39e anniversaire papa histoire toza nango kasi après l'histoire eloko nini tosalaki na yango soki dispute te soki koswana te soki ozala makambo mokulu te yango papa te okopresente bino liboso orale oyo ezali noyelo ya bajani bino moko bosani koreki te badifikulte nini tozali nango te papa yango tokosena pai na bino liboso na bino oyo kopesa biso na 72 okopesa biso mokolo ya lelo tokoyeba importance mpe role ya likambo oyo otala liboa ndenge koti kati na biso papa ote soki mayema so eye poto tolapaka ngai papa tokoksi yango te na bamabondeli nyonso elekaki ya papa tolobeli mpe likambo ya 17 juillet papa biso bana bino toye liboso na bino toye kolela liboso na bino eloko ya motu ya kopesaka biso ekima kati na biso toye na mokolo ya lelo papa kokami liboso na bino po te bokozongisa biso yango sans liaison spirituelle papa sans confiance liboso na bino tokosala eloko moko te totondeli na batutu kati na biso or papa tunaka biso soki totikeli bino bana na ntango wana kozalaka bana eske bokotosa papa tondimaka kasi mokolo ya lelo tokosani ete papa bazali kati na bino mokili elobaka omoni mwana omoni tata mokolo yesu alobaka yango tata azali kati na nga papa babomaka ye bino mpe lelo soki bolobuki omoni biso omoni batata na biso papa pai makambo ekangameli oyo ezali verite yango papa tokosenga liboso na bino oyo kotia bilembo na bino na mokolo ya 17 juillet na mayo papa lakisaka na 17 juillet afonkolaka porta likolo alobi botala likolo ndenge ezalaka botala nguya na nga ndenge ezalaka botala mokili nde ekoki kotambola nalingi kozala modele na kati ya mokili kote mokili ekolanda bino bayeba ete bino kosalaki kati na banzambe kasi papeloko wana nyonso mpe ya motuya papa na miso na bino tozali na yango te toboyi korekonetre papa tokoya na biso toboyi korekonetre ke moto malamu kati na biso azali biso nyonso tofukami awa papa moto malamu aza na ye soki oluki na miso bomoto papa moto malamu azali soki ya molimo yali akoboko kosalisa biso ata na moto wana ya molimo okopense na oreki to bokopense na jeunesse yango papa tokolela liboso na bino soki tosalaki mayebele liboso na bino esepesaki bino te lelo ezali renaissance mosusu papa o renaître biso na kati ya mitema na biso topesa
nos confiance. Sans bino, papa comme sous bazalité. Et moi de resenga les personnes à bino. Et l'eau ya motuya. Le 17 janvier 81. Bana fori qui va tomber la carte partir en dans un makamba va matsaka mona maboko. Oye de l'eau pour la motuya salaka. Mais après, papa de koyaka. Papa fumalonga tellement na fenêtre au dans la temple en kamba. Aza ko regretter. Maman fumalonga la dit à papa, vous avez regretté ni. Papa fumalonga bi. Et le mot d'après ça, papa ya motuya, papa tila qui parti wana basiba kundisi ya. Maman fumalonga c'est là wana on a la papa ya motuya sous pas na bino na 2011. Après bandé belé. Le secours de la paille na bino papa. Le moment fumalonga on les lave sopa na biso mo pays boso na bino. Oui la salité. Papa kosali sa biso. Pona kosokola moto papa dika kokola kokombola kia. Pona kokombola biso mpe kosala bino eza na moli kamuke. Kasi papa tosengi kopesa somato ya molimo. Miso ya molimo. Motema ya molimo oyo koyoka makambo na bino. Bolonga na biso doute na kati mitema na biso. Wana te yali papa lobaki na mate péché de désespoir. Yango papa kopesa biso makasi. Kopesa biso volonté. En 2014, il y a moyen Bélémi. En 1976, avant de la première pierre, papa Bosa est venu dans la colonie il y a 3 semaines. Au bima ya colonie, il y a moyen de faire vers papa Sema la mission était. Papa Bosa la première pierre, le 4 juillet 1976. Pour être à mon année qui se soit pas. Papa 2014, ils allaient photographier sa vidéo et l'eau. Il y a mon papa. Toseng pai na bino, boko kopeto la biso, boko kokombo la biso, tokobela na bana biso. So kotele biso na biso mosuni, papa moka kolonga azali te. Na kati na biso mpe moto malamu aza te. Toza kokwaka na mabanga biso na biso, ye, ngai ye. Kasi papa biso nyonso tokofukami, moto malamu azali te. Yango toye pai na bino, boko kosalisa biso. O omoni kotiaka bilembo na bino. Eke papa bakoki kosala bino ngonga yango oyo yango papa tosengi soki mpe bozeli bato nyonso bayokana ekokokana na moi kasi oyo bino botiaka bilembo ikende papa kosalisa bango mpo te bakokobitisa biso tosukisi bongo na kombo ya tata mwana mpe bakokosala flero papa topesi bino botiama na mesa te papa botiama na porte na coin ntango okobimaka ntango okokotaka komonaka maplace wana ça digne à vous ça les collègues mais ça c'est beaucoup ça dans la coin la mission la papa